babenga ngoni comment na cash app omona inafongola cash na cash app awa osomba na $1 na baplace mosusu baponi nango eza liko batia limite ozomona neti AT&T na ye wana baye omoni eza dewa système okochange mpe baprix awa ngana osomba $1 check code na ngai okwa bakangi balobi baschedule ngai mon yosombi AT&T eza lobby déjà na compte na yo esili ole kotiaka mbongo na banke efai nango wana osala baanniversaire osombaka babiloko boye odepanse bambongo ebele place akobomba mbongo nde yango nde tosalaka saving na banke nasala mwa saving na ngai oyo mpe ezaka bongo saving koleka kutu donc ndenge moke te nabimi na ngai awa naye sikoyo awa naye sikoyo na kutrade omoni oyo eza Eagles Way www nini yango wana bakomi likolo kuna ape Eagles Way blablabla obeti ocrée compte na yo oyo anga deja eza automatique omoni ntango ocrée esili efongwami code de boy comme c'est problème mais c'est automatique oyo elie biso te natiki yango na mibale oyo mpe eza ndenge moko awa naza na forex eza rapide kuna na stock osave mbongo ozozela ezomata inane deza ndenge kopela ondima te sikoyo awa na forex ezaka rapide makasi na yo moko mayele na yo moko oyo mpe eza kota ngabiyanga kota moni kombo nango oyo kombo nango kuna likolo beti yango www code 4 fois usign like boy uza new usign cliquer wana yo nini yango esalinga lelo bonde milimo baboyi nalakisa bino fizo foshe bonsegi what the hell fana refresh mpe kuna monde batindenga mamo code donc oyibanga te soka okoti awa code oyapa na ngai donc ngai nde nazwa code wana code yango wana nabeti code oh nde nakoti boye na okuna eza ndenge moko ape nananga na mbongo te moi nana $6 avant banda trade forex olandi ba step on olakisa wana okomi awa avant nyonso fosa na mbongo tia mbongo sikoyo wabini na bango bazalaka na minimum $10 awa Eagles Way oyo mosusu wana olanda ngabe na okende malembe te awa kaka oyo ye ezalaka Eagles Way ezalaka $50 minimum ya déposé so tu $20 $30 ya leka te il faut tu $50 nde minimum na bango
sauter tozongi deposit oye awa sikoyo dofolanda nde na oloba nde na osala ba step select wallet pour n'importe nini ezokipe mboka oyo ozali lokola ngai nasalelaka dollar nakiki epesa dollar omoi nalakisa ye bino Bitcoin naklike awa omoi Bitcoin yango nana $26 na Bitcoin okoza na 50 100 000 $30 000 $15 $350 nyonso yo kaka omoi na bien Bitcoin mon so oza pe na banini wana te credit card using banini nango mpe ezali moi deposit ya mike kaka natie nanga $10 nakotia pe $5 meme $1 moni babi te suka eza $10 naklike wana moni yango wana eleki sikoyo bango bakotindelanga code na bango mpo nga nazwa natindela bango omoi nde eza boye copie adresse naklike awa omoi place nakike balobi dane esili na copie déjà sikoyo oyo nga na otindela bango montane yango okoka yango na motu okokoma yango na papier yo kaka 58,75 so bongo komika $10 oleke ezala nini wana so olingo koma bongo banda okoma ba 000 point moi neti bakomi kuna likolo na kopiaki etindi yango soko kopie déjà kuna nayebi kimoyibi oyo basalaka te moi na kopie na tiona mosusu ebimeli ngai ya do eza ndenge moko basala erreur te moni DRP na suka nango soko ya moni emonana te obia liboso wana do yango wana moni mwana beta next eza te faut cliquer ndo confirmer yango wana na cliquer next confirmer que ozotinda kuna beta code balobi $10 na eke nazalaki na 26 nakomi na $16 omona nde naokende donc eza na opasi te kolandaka nde naosala nazongi awa pesi ya kota oyo ye awa na se bakomi go back oklike na awa wana elongo bilongo nyonso ozongi awa ozongi na dashboard kuna osilisi moni ezaka $6 ekoma 16 eyebani te mpo ekenda na batransaction bango nde basala sikoyo mpo banda ko trade forex il faut créer compte loko oza déjà na nini oza de na kati ya awa osala moni my compte na cliquer awa my compte na cliquer wana efongolenga créer compte na ye wana na cliquer wana omoni sikoyo nde bimi eza na option mibale faut pona moko omoni bakomi demo ya suka demo eza ya entraînement demo eza ya entraînement okotia mbongo nyonso olingi ozokosentraîne yo moko ozotala nde eloko yango ekendaka ndenge mbongo ezokende ndenge mbongo ezosala
yango wana. Oyo ya liboso oyo babenga yango real account, donc compte ya solo. Mbongo nyonso otya wana soki osalima seki ekei, soki okei bien ongindi omona wana nde real account. Sikoyo biso tosala oyo ya exercice demo account. Souvent ça là 50 ou bien 10 overage. Babenga onkozala lokoso te, kolekisa te. Donc overage oya na ba 200 ba 300 ba nini pozwaka mbongo ebele mbambam. Bon bango so babeti yo okolela. Moi nazwi nanga sana nakozwa 150 nga suka mingi na 200 na 800 balance ko mbongo nyonso lingi omoni ba montant na biso $100,000 mbongo entraînement okozwa $5,000 na cliquer à créer compte nous a créé et si li nango et si la kate et si li ozongi na dash wana awa tosilisi comprendre awa tosilisi na kangi talaka sikoyo tango osala wana il faut zana oyo MetaTrader 4 eza application ndo mona ba application nyonso na yango yepa za bongo aza compliqué te aza nene loko te yo zala na ye kaka oye na nini na oyo store mpe osombaka banini obeta kuna otananga te omoni yango moko ebimi likolo wana MetaTrader 4 na cliquer le wana aza nango esikaka open omoni siko place ko trade ebimi babiloko okoki mpe nango te banimero oyo bando oyeba yango nsima me ezaka important me esa nango eloko te toyebi yango te nga ona tala na ngango te omoni place ebimisi yo oyo nyonso ozomona ba abrégé oyo eza bakombo ya bambongo ya pays bao bayebi yango baotanga yango mbongo bao bayebi te neti oyo eza Europe na ES nde oyo eza GBPSD oyo nazi Switzerland na nini ES na nini soki oyebi nao te omoni nde eza boye na cliquer te me babenga ngoni ata double click to cliquer deux fois ou bien opposer boye efungwami baolakisa yo symbole yango na cliquer place bakomi symbole omoni kombo nango yango wana US dollar na Swiss France na mokuse bakati yango USD CF monde bakata yango na mokuse so olingi obanda kotanga na biloko nyonso wana yo kaka US dollar na Japanese yen USDJPY na mokuse lekataka bon tobimi wana awa siko toza nanu kaka moni message eyeba yebisinga $10 otindaki eleki babi $10 na yo eleki siko na blockchain wana blockchain eza ba transaction place mbongo ba crypto elekaka soki baekomi te eza pe problème te baekomi te eza nzela tozongi nde place ya kotrade moko ezala mwa compliqué mais olandanga sikoyo compte oyo nafungolaki fo na ya awa moi na cliquer kuna
na ye awa. Bon oyo mpe na olakisa bino omoni igo we na ndolakisa na meka code eleka te ebandosala maneve yango omoni bakomi demo compte likolo kuna demo compte oyo mpe eza demo compte oyo nafongola yango kala nasaba exercice na oyo nini oyo eza rule compte oyo compte ya solo na $5 ozomona bamonta kuna ba 2000 et quelque mais pardon bambongo miki $8 nana $6 eza place to est-ce nasalela igo te wana kota ozani omoni kaka omoni eza différent oyo aza na basine wana bon sikoyo tocrée compte mosusu e to sign compte oyo tocréaki wana place eke ezoyebana te na olakisa omona ndenge ebimi oklike na plus wana yo oza de na compte omoni so okomi oza deja na compte oyo tocrée wana okoklike ya te open oyo ezaka complikaka okipango kote kaka na deuxième wana tozalaki na quota demo e compte okoluka ngo ape omona ngo omoni kote wana ngabenga kota na demo omoni yango no login na password olandi na ye na email parce que ntango ocrée compte faut tia email omoni email na ngai ye wana new demo compte trader staff okiti mwa moke omona yango sikoyo yango demo compte no yango numero wana password ya mibale oyo misato okipe yango te okopi yango na libanda na bapapier apo oketya kuna nga na kopi ya kaya boye na kopi na ye awa na poste nalongoli na nini wana mpo babilo mosu ezobimaka na kompekenga na ye zwi password na kopi na ye na tie password na save yango ata na bimi etikala automatique na save yango tozwaki combien nga nso na oyebana nga te tozwaki mbongo tozwaki $50,000 donc tokosaka nango atongindi déjà de bariche blague te moni oyo eza demo compte mbongo ya entraînement okosala yango na ndenge bavanti okosala yango na ndenge mpenza ya na mbongo ya solo ozala consent total ndenge nazokende moni na klike yango remplace baplace wana nyonso sikoyo na ye awa ye moko aoza na biloko moke moni place na klike wana akobakisaka biloko mosusu nga nayebi ezaka biloko mona elakisaki Eurovos Great Britain pound Eurovos Japanese mona nalakisaki kuna eza mpe kaka sikoyo compte tocrée ya sika ye aza nango te yango naobakisa bamosusu basalelaka na bango kaka mibale misato bamosusu basalelaka nyonso esili kuna koto oyo babitcoin oyo ezalaka makasi esalelaka na yango te awa nini oyo mpe nasalela yango te metal esalelaka oyo esili énergie esalelaka yango te bamosusu basalelaka biloko ebele don bakosakana te oyo esalelaka na yango te story energy index esili kaka bongo obimi na yo bakisi wana obimi sikoyo tolingi tobanda kotrade
Moi ba étape en ndele so mon comprendre ngo bien te ozongi otali yango susu deux fois nga biloko na yo na YouTube puis na banda kotanga donc chaque jour ba air nyonso so donc anyway tokoti siko awa baline oyo nde mbongo esalamaka awa moni ya noir elakisi dollar ezokita ya pembe elakisi ezomata ka nde bayokaka dollar emati dollar ekiti yango oyo moi nalakisi bino bakombo ya bapays nyonso wana za pe bongo biso na minute oyo toza semaine oyo dollar ekita makasi Europe kuna salamaka boye tosaka mo expérience oyo naomona ngo lokola moko ezalaka yo moko ozokalkule na motu na oyo mpenza naomona nde ekokuye oyo ekomata sikoyo nga tema na umeli nasala basystème na nga kaka na ndenge kotanga na kosokoso oyo na bato nalandaka bayebisa biso tanga awa I sell na overboard sell I sell soki etekami makasi euti likolo ezokita ya mwindo wana moni ligne ya rouge yango nde elakisaka ekuta likolo bandi kokita neti yango wana nde I sell moni nde ezokita to naoloba boye naosala pe système yumo mpomona biloko nyonso naolakisa yango prebe biloko naosala mbango wana I said tout ça open moni na changer komi nini ya X wana USD wana gold so nangi nazongisi onga nalinga nde yango wana oyo NSC 100 donc mutu ntazala pe na nini na ye oyo alinga moni ligne ya rouge nde ezokita soki ekiti tuti ligne ya C oversold donc oteki pene oteki yebake fo somba yango moni bakomi oversold buy overbought sell moni en moko pe komplikaka yo olandi wana omona wenze balukeli yo operde pe sikoyo donc eza mwa biloko moke mpona comprendre yango ya moko otiaka alobi mbongo yango mpenza biso tosanga na biso baobenga wana yambaka bato bote nakomi wapi goddammit naye awa nasombi moyen eza deya négative donc na perde déjà $7 kuna likolo mais wana peut-être tozongi ngo appelle wana koto oyo okomprendre yango nsima mais lelo te eza mwa compliqué ntango ozotalaka ba YouTube ozolanda bato oyo bayebi basala kala nde owanda omona place nini baozwina place nini bakota nini oyo donc c'est un peu ça eloko nyonso ezala malembe loko eza demo e compte wanda osalaka malembe lelo oko operde lobi operde te lobi kuna osali bien sikoyo
na sauté mon bambam ndenge relaxe eloko moko omoni eloko nyonso eza oko cliquer yango eya na bato mosusu batekaka signal nga na ndo okaba ofele omoni bakomi new order sala order USD card do US na Canada oyo eza card ya Canada new order na fongolia ou bien na fongo non ya mibale open chat natala baligne natala nde wenze ezokende ezokende mabe mwende eza ya kokatana ezosaute wana eza faux ezokende malembe donc okoperde mpe okoganye mpe natiki yango naye na USD GPY natala ngo nde ezokende ye mpe azokende ma sikoyo ekipaka ba air moi nde naosala toza video bo eza 17 bakompagnie mosusu bakangi donc ezokende malembe ti lobi bakofongola oyo sikoyo eza 24h/24 no moto akontrole mwasa te yo moko moto okontrole moto otuna yo te oganye boye pesa 10 so nini eza te tota neti oyo IDGPY na fongoli ondo abenga order na fongoli tali yango moni siko awa problème ezaka awa na market tobenga yango market po eza wenze kotrade balingaka lokoso te bato babeta liboso na biso bato tolandaka balobaka tika lokoso bato bandi obeta ozolia motema kaobi ngavo na ngindaka lelo ntango ozokitakita bongo mpe erreur mo ekosalama bu yo banda ekosomba ebeti shit komo teka so oyebi ndenge okata mbango te operde toyawa monene place oyo banda ekosimba nsima opamba awa soko bandi sika tiaka 1 bamonto ozotia awa monta mbongo ozomata so na tie 1 talaka na tie 1 na sel nazoteka moni babi order na yo eleki toye a likolo moni eza na 0.14 tozongia na ye lisusu na changer na kotia 5 10 15 monta nyonso na teki lisusu moins différent kuna eza 15 aza de na 179 cents comme na $2 ya moins awa aza na 0.14 cents moins différence kuna ozotia ebele koto ezomata donc eza bon nde ya pe na tie bomoni ba rouge ça veut dire na perdre $13 déjà $15 nyonso pe ko changer na minute ekomi ba chose ekomi ba bleu zomona na zongi susu awa osala ba exercice otala nde biloko yango ezokende faut soko bato mosusu bazala dena ba air na bango bayebaki air oyo so na beti ozala bien parce que air oyo wende etambolaka vitesse ozabi air oyo ezalaka ya kolalalala donc ezalaka mpe bongo so na fongo oyo na otala mwinde ezokita nde nalobaki ligne ya rouge ta place mwinde ezokitakita soki ekiti esili ekomata molai soki komata wana eza ya pembe nde eza kosomba sikoyo ngai naolela yango avance nakosomba na prix mokie nakosomba 1 nakosomba moni nasombi yango na 15 talamba mo moins $32 na ngai kei ozomona oyo ezaka bongo donc maseki te ona loba fo osalaka 1 ozosala exercice 1 wana ozokende malema koto oyo ya moko omona pe otie